Kinshasa mbote Brazzaville ba diaspora boza ebele bomesana kolanda magazine Bonda Ekolo oyo epesaka bino ba information na temps réel et kamba miepa yemoko DG valable à l'EDO. Tofongoli édition na biso mokola lelo pona ko yebisa bino ke grève o ba chauffeur ba décrété na ville à Kinshasa et nyokoli population pour ba se déplacer to landa élément oyo. Lundi le 5 juin 2023 na ville à Kinshasa, bakino balamuki po bakende misala kaka ndenge ba mesana pona kin soko bimite okoliate. Nzokande ba chauffeur ya taxi bis pe ba bis privé ba décréta ki grève na ville à Kinshasa mobimba. Po tracasserie eleki ba agent ya transport bazako tungisaka bango na ba infraction ya lukuta. Ba service ebele eza déployé na nzela pona ko kangaka bango malgré ba document o ba sombisaka bango. Boyo kandenge ba chauffeur ba betisa kimbonda. 100 000. Atokula combien? Bisele ka benzela otokula su bien te. 100 000 ngo zango wapi? Atozala na bani normal. Soda ayo kangayo. Ayo kangayo. Na ba CV. Na ba so ba tell biso ayo ba soda te. Ayo boye. Takasi. Ezana ba commander à ville ba leka ibele. Kotikela jamais komona un policier ya territorial. Akoma kanga ba mituka. Aibi musala BRT, aibi code de la route. Tangu yo tiaba no kanga mituka, iya yeka ne pour la tracasserie. Yango to ko sengana mukonzi ya la police. Nani général Kasongo a retiré ba policier na yeba Jemi na ba policier territorial alongola bango na nzela. Atika ba ber basala musala bango ndenge za kikala. Les problèmes est à vous. La route mokali, ba moto, je te rappelle un chauffeur à moto. Et belé toi ba responsable. Les maladies sont belé toi ba responsable. On a bana, on a basina bandako. Nous sala ngo ele tabasi na biso et pour les maisons là. Pendant il dit to travailler. Bango ba faire na ba tracasserie moko, ko kit penza ko imaginer ti. Ko za usani ete lokote. Ça les facteurs. Soda yaka, ayebiso que non, parce que mabe tia moto no panzi. O tia mo panzi. Mais bango ko yera ba menace, kita na moto, bo o sala mabe te ba yeba kangi. O kangeli ngai. Oh, et le to kangeli o yeba ngona. Grève oyo epesi pasi pamba te bakinoa ebele bazuma koki ya kokende koluka te po baliesa libota. Ya koyeba ezali ete bakumbi moto ebele bazui occasion ya kodoubler pe ko tripler prix ya course ya moto. Phénomène oyo epesi pasi pamba te ba étudiant na ba élève bazuma koki ya ko se déplacer te po transport ezate. Toko senga kaka na bakonzi ya transport ya ville ya Kinshasa, bosala ka suivi ya ba agent ya transport o botinda na nzela po bakoma kosala tracasserie ya makasi kutu ekoma kosalisa na ba accident. Boyete bozonyokola ba chauffeur po bazosala musala na bango ndenge esengeli te. Makambo boy somwe na pasi biso tobetisi kaka mbonda. Augustin Kabouya, secrétaire général ya IDPS, a signé ba sanction internationale contre Moïse Katumbi tolanda élément ya Aledewa. Ndeko ya Congo boyeba ke après ba séjour na o asali kuna na Belgique mwana mboka Augustin Kabouya oyo azali secrétaire général ya IDPS na kozonga na la Congo directement na siège ya parti aux limité devant ba combattant Augustin Kabouya azali kosenga ba sanction internationale contre Moïse Katumbi na ngambo ya baloko Union africaine ya ONU pe ya communauté internationale pour l'incitation à la haine tribale. Selon Augustin Kabouya azakolobake comment moto o azali en politique pe o azali kokana lobby a dirigé Congo mais na mopanzi na e okokuta azali na bandeko o bazali ko développer ba discours ya ba haine tribale. Lokola mwana mboka député national Daniel Safou pe na mwana mboka député provincial Maïki Mukebai bangonyo sobi bale ba membre ensemble pour la République ya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe. Alobi boye ba histoire boye esalemaka kala na Rwanda na radio 1000 collines pe ba conséquences nango ezaka mabe makasi atsuki wana kaka te alobi ke esalemaka pe lisusu na Katanga na tango wana batumbaka pe babomaka bandeko baluba kaka likolo ya ba incitation ba intribal na ba discours na mabe boye abakisi lisusu ke Félix Tshilombo Tshisekedi azali combattu te po azali ko gérer pays o mabe mingi azali combattu epa ya Katumbi pona origine na ye ya baluba yango
alobi ke ezali inacceptable parce que Félix Tshilombo Tshisekedi atikala jamais kosenga na Nzambe po abimisa ye Kasaye. Abeleli abeti mbonda pe alobi na ba organisation africaine pe internationale ba sanctionner Moïse Katumbi asa ko mérité te ya kozala dirigeant monene a na Congo na ba esprit oyo azali ngo kokabolisa Congo pe kokabola peuple congolais. Biso bonda ekolo tozali kobela pe kolobake boye bakake atako bozali kosola basoletali politique mais ba discours ba intibal oyo ekoluka ekabolisa Congo eza kitoko te po Kasaye Mukongo Muswahili Mungala biso nyonso tozabe moto moko force ya Congo ezali kodemere na 4 langue nationale wana yango bon moko nde ekotonga Congo yango tobetika mbonda. Fuite ya information sur guerre ya Est na projet ya balkanisation ya RDC et betisi mbonda tolanda élément oyo. Kaka ndenge balobaka likambo babombaka yango te po ezalaka lokola milinga suka ekobima kaka. Kasi mokolo ya le 4 juin 2023 document moko ya service intelligence américain CIA na mukuse ebimisi ba information pour la guerre na partie Est ya République démocratique du Congo na projet ya balkanisation oza amplifié na force régionale ya EAC. Ba enquête yango esalemaki pa directeur provincial adjoint ya Sud Kivu ya agence nationale des renseignements ANR na mukuse nde ebimisi ba vérité oyo. Mwana mboka Kwalizi Tom Lilungi a souligné que l'inaction ya contingent kenyan na Ougandais ne eza ko prouver noir sur blanc complicité na bango pona koluka ko balkaniser RDC. Pambate mandat ya force régionale ya EAC ezalaki na cadre ya ko sala offensive contre ba troupes armées na partie Est ya République démocratique du Congo pe ba M23 o baza ko occuper quelques villages na Nord Kivu pe na Ituri. Nzokande ba troupes kenyan na Ougandais ba koma na bango ko sangana na ba M23 o baza soutenu na Rwanda. Lilungi o azali directeur adjoint ya ANR na Sud Kivu asengi ba expulser ba troupe kenyan na Ougandais na ba territoire congolais. Match o ezobeta mamabe po ba congolais bazo continuer kokufa côté force régionale ya EAC. Contradiction eza ya makasi toyebite affaire oyo soki kosuka wapi. Tosengi kaka na bakonzi bafongola misu po fuite ya ba information sur guerre ya Est pe projet ya balkanisation et comme des gens kobima po match oyo eza kaka kobeta mamabe biso tobetisi mbonda. Ozana activité politique, conférence, mariage, tope ba activité mususu, bengisa magazine bonda ekolo agence pour na ba reportage ya solo tolanda élément oyo. Bana Congo Kinshasa, bana Congo Brazzaville, yo mutu olingaka ba activité na yo eyebana na mokili mobimba. Mbonda ekolo agence epesi bino opportunité ya kosalela bino ba reportage ya kafu. Ezala activité politique, socio-culturelle, économique, religion, sport, conférence. Awa na Mbonda ekolo agence ezosalema avec professionnalisme pe eza na prix moko très abordable. Esuki wana te endeko na ngai keba na ba reporter ya muyibi oyo bayaka kozwa ba image pe elekaka nango na télévision te kasi awa na Mbonda ekolo agence nyonso ya filmage, modération, réalisation, photoshooting ezosalema avec un partenaire idéologie parce que awa tokanga masolo pena oyo etali image yebake okozwa yango pe ata na format ya YouTube. Olingi oyeba bisika tozali benga biso na plus 243 89 81 81 097 na bandeli lisusu na plus 243 89 81 81 097 na Mbonda ekolo agence nyonso ya reportage ezosalema kitoko avec professionnalisme et yokanio. Fabrice Siluvangi elongo la fondation na ye basali lancement officiel ya fondation les amis de Fabrice Siluvangi kuna na quartier Louebo na commune ya Kimbanseke tolanda élément ya Wilfried Samba. Ndeko ya Congo boye bake tango bino bozali kolala boye bite ndenge nini kosunga bandeko mais boye bake
komina Kimbaseke ezaya kokangama na ye moko le leader incontestable mwana mboka Fabrice Sulivangi elongo na fondation na ye. Bokotuna ngai nini botala mokola lelo ezalaki journée moko décisif ya kosala lancement officiel ya fondation les amis de Siluvangi kuna la quartier Luebo kaka la commune ya Kimbaseke tellement que balingaka ye mingi bapesaka elika na bango epa na ye na bandeko ya quartier Biela bayaki ebele kaka pona koyamba ye ndenge ka boza komona ba image awa ebongo tango akotaki na molongani na ye amame botuna ngai nini bayambi ye kaka ndenge bayambaka kolo Yesu tango akotaka na Jérusalem na mindule na mabina bamanifeste esengo avec impact na idéologie kaka pola kolakisa ke aza mwana mabele ili fali batuna mituna pe bazwa biyano na bango yango ye moko le leader incontestable mwana mabele Fabrice Siluvangi a répondaki bango avec impact na idéologie après koyoka question ya moko na moko yokelanga na numa eloko yo ke nyonso esalemaki na bolingo ya Nzambe po balingaka mwana na bango bino moko boyoka na suka mayangani ndenge nini ye moko le leader incontestable Fabrice Siluvangi elongo na bamambre ndenge nini babetsaki mbonda liboso ya kamera ya mbonda ekolo magazine d'actualité natonsami nesengo makasi pona lancement ya fondation les amis de Fabrice Siluvangi esengo nanga ezali fondation oyo eye pour créer d'emploi pour na jeunes. Yango na kosenga na jeunes so Kimbaseke bat longa na distraction. Baya ba pesanga maboko po eloko ekende liboso po leba ko autonome na kati ya mboka. Eloko na bisaba na Kimbaseke mapona mezali. Baya ba ka leader, un bon leader na kwena ye tangu na mambe bandite. Akona mambe bandite ateke tuza ba notable. Ya Kimbaseke ba vrai notable. Ya ko fondé te yango ke to bani makambo avant poto like sa face du monde ke toza populaire esali kitoko boyeba ke Kimbaseke bazalaka uni bolingo bomoko bapesa confiance epa ya mwana na bango Fabrice Sulivangi elongo la fondation na ye les amis de Fabrice Sulivangi yo oyebi ke ozalaka na kombe kotsa makolo koto te po awa basi bapona yango biso tobetele monde pe to fule mo pepe akende swa mboda kutu eyokani pou sommet ya CIRGL o esalemaki na Luanda ba résolution pe ba recommandation malamu ezwami pour la République démocratique du Congo tolanda commentaire oyo sommet ya conférence internationale sur la région des Grands Lacs CIRGL na Mukuse et sangisi ba chef de l'État pe ba chef ya délégation ya 12 pays membres ya CIRGL pe bazwa ki ba résolution na ba recommandation ya malam en faveur ya République démocratique du Congo. Selon VPM ya affaires étrangères Christophe Lutundula, résolution ya ko exécuter feuille de route conjointe au ezalaki adopté na Luanda na novembre 2023 ezalaki maintenu. Pe bazwa ki acte ya décision ya SADC ya kotinda ba troupe na ye po ba ya kobunda na République démocratique du Congo pe ya kotinda armée angolaise ya ko sécuriser cantonnement ya M23 na Maniema avant bazala intégrer na processus ya PDDRCS na Mukuse na yango ba chef de l'état na ba chef ya délégation ba fixer date ya le 23 juin prochain pona bokutani na bango na Luanda kasi ya mbala oyo réunion ekozala quadripartite ya coordination côté participation EAC CIRGL, SADC, CAC, na bokambami ya Union africaine. Biso tobetisi kaka mbunda. Magazine Mbonda Ekolo eza magazine d'actualité et ben si ba jeune leader nyonso ba ya ko présenter ba vision na bango epa ya population. Image et commentaire. Congolais, Congolaises, yo mutu ozalaka na idée ya développement ya RD Congo, magazine Mbonda ya Ekolo baleki ya Yezu apesi bino opportunité ya koya ko exposer ba vision na bino pona bolamu ya Ekolo mobimba. Botala bino moko, tomesana koyamba batu na plateau na biso
po mutu na mutu atalisa vision na ye. Yo mutu oza na ba ide ya malamu olingi mboka ekende liboso. Magazine Bonda ya Ekolo afongoleli bino ba porte yaka o contribuer na développement ya mboka RD Congo. Oyo ayebike aza vrai leader sala lokola baninga yaka na plateau na biso parce que eza seule adresse oyo eyambaka ba leader ya makasi pe ya solo. Tala ndenge ba leader bazali koleka moko na moko bazali koyamba bango epai ya mwana mboka Alain Dewa na Medrine Kambembe avec un partenaire idéologie. To abordaka basi nyonso lokola politique, économique, socio-culturel, religion, pena basije mosusu oyo ezo contribuer na développement ya mboka na biso. Bazomona pero batana makanisi kimute mabete. Batu mususu kala kimute mabe ya longwanga na ya wana. Me bato bazana miso baomona Congo ezo kena ndenge mususu. Oba mbuye jeunesse oma 20 000 30 000 ke fotenga jeunesse asu na tawana ta ozo polo no lati ozo mona tina poste. Très bien. Non, toza na ba centre ya biso moko et puis tozo tala pe par rapport ya milieu toza. Je te moni peut-être bandeko wana place baza pour se déplacer za musika. Tozo luka peut-être centre ou négocier centre moko boye o baza proche na bango. Merci beaucoup pour la motuna ndeko Alain Dewa. Na kati ya dynamique héritier Maemba pe na kati ya Dinadeba Mobimba. Toza ba formation. Ndenge kaka bozali komona bango pe bazali ba leader oyo bandimi ko participer na développement ya ba quartier commune pour que mboka ekende liboso. Na bino pe ba leader oyo boza kolanda biso bolinga ka développement ya quartier ya commune to pe ya RD Congo Mobimba. Bobenga biso na numéro oyo eza affiché na bas d'écran na bino. Toko yamba bino pendant 30 minutes sans débat avec un partenaire idéologie pour que vous exposer ba vision na bino liboso ya population pe aye babino. Yango biso na magazine Bonda Ekolo to bengi ba leader ya solo pe to beteli bango kambonda. Tolanda communiqué nécrologique oyo. Communiqué nécrologique. Ba famille Lukesa pe Mukoko Glodi bazali na profonde douleur ya koyebisa na bande konyoso liwa ya papa Koko Noko frère et grand frère Jean-Mondo Lukesa oyo azali lisusu na bo moité atika kibiso depuis na butu ya vendredi 2 juin 2023 na hôpital ya Omeko awa na commune na Matete. Nyonso esalemaki suite ya maladie moko ya molai oyo abelaka. En attendant ba programme epesama boye bakeve mortuaire ezali kosalema na résidence ya Mowei o ezali na quartier vitamine numéro 37D bis awa na commune ya Matete. Référence direction Kiyimbi pe arrêt pharmacie. Communiqué oyo ekomela moto nyonso o ayebi papa Jean-Mondo Lukesa ezali pe signé na mwana mboka Glodi Mukoko. Biso Bonda Ekolo magazine d'actualité tozali pe kokabola mawa elongo na bango. Na cadre ya ba réalité oyo eza koleka na ville ya Kinshasa Idid Mateta abongiseli biso ba élément oyo. Ndeko ya Congo, likambo oyo etali insécurité awa na kata République démocratique du Congo. Mingi na ville province ya Kinshasa, Bonda Ekolo ebetaka mbonda tango nyonso pona ko alerter population. Boko tuna ngai nini? Botala awa tozali kaka ala plateau de Bateke mingi na village Menkau ba oba ke na zela ki kuita ba mboka oyo ezala kala mboka ya kimia malgré mikolo oyo euti ko koma troublé na ba milicien oyo mobondo oyo bazoko kataka batu bakingo ko bomaka batu kasi l'état pele bopikiliki alalite pona ko luka ko sisa situation yango na sima fuko yebake ezali pe na ba jeune misusu ba koma ko profiter ko sala mabe ko iba ko buka ko violer kaka ko profiter la sima ba mobondo nenge kaka ozali komona bilenge oyo ozokomona la police ya Menkao etie bango maboko po bazali basuka na miibi bango bayibaka ba batterie basaka makala na babiloko ya mituka pe kokota bandako kokata kutu ba machete koloba te parce que et comment mettre na bango et surtout ba comment ko profiter na sima ba milicien oyo bomobondo kaka ndenge bozali komona tala bilenge oyo esengeli bakumba Kongo ya lobi bango nde suka na bakulu na suka miibi yango
la police atie bango maboko bino moko boyoka liboso ya kamera ya mbonda ekolo magazine d'actualité ndenge commandant la police abetisi mbonda kimia oyo ezalaki ya bato baza kobenga tumibondo lokola deja nguma meli mobondo me bato balingi kotia kimia na mboka te oyo bazali nyonso bana ya menkao na komema bango ti na base na bango bano musala na bango ezali kokotela bato na bandaku camion elala te soki camion elali awa koyiba ba batterie koyiba ba biloko ya mituka ya batu bazosala opération na ba machette ba plenya bango moko bakoyebisa yo yango mona to présenter obekiri bango yeyo général na bantala ka général ango ya boye esali pasi elenge bake Kongo alobi ezala maboko na yo comportement oyo esali kitoko te botina bango bakele kolia vungule tope bakende angenga bazala musika ya population yango biso tobetika mbonda mwana ya Kongo yebake likambo ya kala ngangu kala tekniki oyo yo otikala la système ba macheti la système ba sopeka kosenga ekoma kosala soni yebake basekaka yo oyebaka te botala mwana mobali oyo boza komona tokende ko découvrir ye asalaka biloko oyo bomoni batie na se oyo mingi bato ba moto bato ba mituka nde basombaka na cadre kaka ya koluka ke esthétique eleka na bavelo na bango to mpe na bamituka na bango biso bonda ekolo tellement ke tolingaka mingi développement depa avec ba caméraman de gueto kitaki pona kotala idéologie oboyoka ndenge nini abetsaki mbonda nga jino deko o bayebi na Pascal bayebi musala oyo na bandango lelo te banda 2000 tilo 2023 na une expérience à makasi mbe musala na sala ngo eza ba art na kotsa na ba maison wa yebi ngandi mna kangi Pascal na wazobenga ba jeune baya musala yango ezalia soko yebi musala no okufa nzala te ngai na nga mutema ofungwa manazaka bien na bato soko yena koyambo na wala so musala pere sunga yo yabo esali kitoko komona article 15 ndenge mwana mobali alesaka libota na ye famille na ye pe abengi mingi o boyebi ke bokomona esprit ba machati botika boye pembe na ye akolakisa bino nde basalaka ngo de manière Kinshasa pesa munene oluka pe kwa na yo obanda koteka po obikisa libota na po yebake kulu na 40 ans ya 50 ans azalaka te lobi okosika kaka ovie nazolia te sauvenga mengonga yango yekola musala il n'y a pas de somme métier il n'y a que des sautés gens yango tobetika mbunda Mwana Congo est commis kokamwisa ba Congolais surtout à la ville province à Kinshasa partout sur Otamboli au commande na ba cabine téléphonique ba crédit et matina façon moko impossible kaka ndenge dollar ezo ascenseur ndenge moko pela ba crédit na ba méga ekomi kopesa ba kinois pasi ya koleka toyebi te la ngambo ya ministère ya économie si réellement que Warriors wala aza komona ndenge dollar eza komata po ascenseur nango ebebisi nyonso okokena wezo okuta biloko emati cher ebongo soki oye kote ya ba entreprise ya télécommunication amame okolela po okokamwa bamega oyo tobanda kosomba na ba 1000 francs ekomi nango na ba 1400 francs ebongo 1 giga oyo ezalaki na 2000 francs ekomi na 2500 francs ekomi kopesa ba internaute na bandeko oyo bamesala kosalela batelefone pasi ya kokamwa ya koleka nyonso oyo eza kosalema kaka na miso ya gouvernement ba Warriors toyebi te soki mpe balali pongi to mpe baza komona yango liboso ya kamera ya mbonda ekolo bino moko boyoka ndenge nini babetisi mbonda mpo na ngai etake congolais namoni fo l'état landele loko parce que tozonyokama mingi na ba crédit en plus crédit soko somo pesi mbongo na bien mais crédit ngo komi osalela ngo kazo umela société ba méga peso umela te nyonso soke nega mbang donc il faut l'état vraiment à landele loko vraiment bon ngai nazo ko comprendre te population ezo souffrir trop na éviter gouvernement oyo musala nini azo sala ya malunga population ekomi ko nyokwama dollar ezo madatozo ebate ministre de finance na gouverneur à banque bazoko ko stabiliser dollar te pourquoi est-ce que bayebi musala ngoto bayebi te ba crédit au lelo bazoko ko landela te balia biso nanu bambongo ya baramba lia peuple mbongo ram bazoye bate nini bakoki ko sala po dollar emeka kokita crédit ekita suka wapi soki tokende wapi ezoyebana te
Maman, et là, comme on me suivi, Zate, Nini Zate, ma conjointe, soit disant, ma député, auto vota. Baby, quand tu as la Mamboka, Mboka Nini Zanga suivi. To Bundana qui n'attend qu'à la suivi, Zala Namboko, pour ma Camerounais, c'est normal. Si on suivi Zate Yango, oh là, la mouki va matissi tomate, oh là, la mouki va matissi unité, oh là, la mouki dollar, depuis que dollar est maternal, le lingot, penda bozo monde. To comme une souka. Yaboye biso magazine Mbonda École magazine d'actualité tokosenga kaka na ba warriors bola mukapo année ezali année électorale esengeli bolukandela li population akoiko sepela di moins na mandat la bino obosali parce que depuis bobandi kaka kolela tozalaka ba Thompson équité tozalaka ba soso équité bokeneme batuna na mibi pona lukaka tole ba bona kitoko comme nyoso Fouin, Kounika, Otelba Mega, et Sika Bakinoa, se reposaka, se retrouvaka, Bomili sous Koboma, Nyosuka la Miss Labino Yango, Tobetka Monapo, et Sali Passia, Netkaboko Kaminote, bonne émission Neko. Pona nini bo eza rubrique na bino bolingaka mingi elongola ba stress Wilfried Samba abongiseli biso nini tolanda nazo yeba te bato nyonso toko voter bakosala eloko moko te bon biso tokolobela makambo mingi ya courant pourquoi courant etambola mabe pona nini boye yango wana nde kitoko ndeko ngai komona ngai Alain de yo komona Hollande John Katumbi. Oui, na révision ça pour la nini boy to sala ngo tuna batu. Pour la nini omona ba para mengi akosika mambo mo mukela ndako malinga akeno parce que bloque bele fo bele koleka. Ça nini vraiment. Bon là par rapport avec compétence na ya. Ça be compétence ya moi là pour ça. A gagner bele que muke. Ça be compétence so yi muto la vrai para jamais se manifester. Yo sabu mwasi kitoko zwa mobali mususu ona nini mbongo ya tongo eza ya makangu mbongo ya midi eza mobali ya ndako ya pokwa eza mobali ya ndako ngana ibise mama eza la bongo te eza denge bozwina bango soki nzamba pambola ata ye wana azozwa muke nzamba pambola ngo ba olia bien mais yo zo yebisa ye akende kozwa makangu mbongo ya tongo ya makangu ya midi ya pokwa ya mobali ya ndako mabe kombo nanga mama Maringoya mama pona nini ba mama lelo bokoma na habitude soki mobali atikeli mbongo ya kolamba weze yoko préféré osafere ba makangu na yo et puis mobali azunga atikeli mbongo au téléphone muke fasilika pourquoi papa biso ba mama to sala bongo pona nini ba mama o ba sala bongo o ba tekaka te neti biso ba mama to tekaka na biso mobali nanga apesanga te na kochela ye kaka fufu siko mikolo nde babomi biso na wenza parce que tozoteka te mbongo eza te moyen tochela bango fufu eza te karikatika lelo koko ntiritiri Jesse Diemba lisolo ni babongiseli biso tolanda na Kinshasa kaka ndenge Luambo Makiadi ayembaka boma ngai na boma yo to bomana yango nde ekoma slogan to pe ekoma mécanisme oyo bakinois bakoma kobikala yango na ndenge elingi koloba ke mutu na kwela ye alelaka pe amasaka prix ya biloko selon ndenge alamukeli na tongo yango Jesse Diemba koko tiri na lisolo lelo avec honorable balobi nini bolanda bino moko masolango honorable kaka na kotambola na ye akei na maison ba vivre fouet po aluka asomba ata Thompson aliame akamwe po amoni biloko ezali cher makasi yokane mama moteki azongiseli ye ozotunanga koma eza cher ah oui transport ezoboma biso ebele oyebi yango kuna pele ngama ba transport moto na moto kaka na système kaka bomanga to bomana to bomana yoka pe ndenge nini kuna balobi pasi moyete nzela mabe en plus ba tracasserie ezoboma biso fort mais le petit peu kuna mopazi na ye akamwe yango mbangu aye pas honorable atro honorable tata la likabango nini eza koleka mais viens comment moto nyonso il faut aller là viens tiri pe le mopazi na ye lokola amesala yako pesa ba conseil po asika ba mutu observation ko koyeba ndenge nini mboka etambwisa ba parce que azali sage ya mboka yoka je tiri petit mboka oyo ezalaka kaka la système ya bomanga na bomayo to bomana est-ce que yo yebi yango te yako kama c'est comme si ba ministère ba secteur wana ezalaka te secteur ya transport to pe secteur ya
économie c'est comme si ekufa nango kala yango mutu surtout akoma l'esprit kaka ye aboma yo na kwa na ye ye pe boma ye na bopazi na yo ekomi kaka bomanga na boma yo to boma na boye epesi pasi yango tobetika mbonda boende la kisi to comme na suka magazine na biso mokola lelo tala ndenge bozaki ebele ya kolanda biso to pesi merci mingi na ba fidèle téléspectateurs nyonso ba mesana kolanda magazine Monda Ekolo pe to sengi bo s'abonner massivement na chaîne YouTube Monda Ekolo officiel yango nde ezali moyen malama ko soutenir biso pe bo continuer kolanda biso na ba chaîne partenaire na biso po bozwa ba information ya solo na temps réel to pesi merci mingi na équipe rédactionnelle pe to pesi merci mingi pa mwana mboka alede wa po idéologie na yende za kosala ke musala esalema malamu ngai na bino tokuta mikolo mizali koya soki ye sazongi te bye